balobi bokota kaka ezalaka bokota na émission na biso na mission na bino nde obulingaka na mingi tofungola misu bandeko tofungola misu bandeko na ngana ici ko bino ba gros bisous babonane na bato nyonso tu balingaka émission oyo tofungola misu nzamba pambola bino nzamba mona bino bisika nyonso bozali na bino mingi na kombo na Yesu Kristo mbote mingi susu na makopa wala makopa privé na ba Chantal Sako makusu wana camarade na ngamo vraiment yi wana mbote suna piga na Belgique bago bisous na bana nzamba pambola bino kando oyebi mwana mama na ngai na lingaka mingi nzamba pambola bino mbote na lisusu ye makasi na nonolo mboto moi ça David qui est juste mon fils nzamba pambola bino babonane kaka babonane na Karine Saka na Simon Matondo mobile na Karine bambote na bino mingi wana mona Olga Kiami bago bizu bisiko zali nzamba mona yo nzamba pambola yo bisika nyonso zali bisika olanda ngai na pamboli nzambe pour bana libanda nyonso pour bongo ya moko na biso lolenge nzamba koti susu na 2020 pesi bino bambote bele vraiment makasi na Giputu na mwasne na dine ba gros bisous na président Sami ba na ma belle Germaine na libino mingi nzamba pambola bino mobutu bosonga wana mobala meje na Pamplona nzamba pambola bino na libino mingi vraiment bana libanda nyonso partout dans le monde na libino mingi nzamba pambola bino za yanga bino mo boyebi Paula Ngengo la grande dame na lisusu bandeko na ngato sola kaka wana to sola kandingi ezala kaka boyebi kama so to sola to sola kaka na ko se développer pour ça ba conseil quand ezala bandeko na ngai na yebo sambote na oncle Benson wana président wana za fondateur ya les amis de Madrid mbote makasi na groupe na mobimba na mona mama ni Aniti Mambote wana mwasi libala mwasi na biso moko ba gros bisous miska bozali na lingi bino mingi vraiment nzamba pambola bino bandeko na ngala ye lisusu na isusu na to solo la kabo ibi magamu ezoleka so pesa pasi makasi bandeko na ngai na to solo pa bato bisanga o la ganda mi ovandi ndeni faut pour l'obélas olobela kama ondeza akaba conseil muto ya pesa conseil na ndenge na ye ngape na lisusu pena poto sola makambo ezoleka oya ya pene na Mike Kalambai bandeko na ngai na mission mona salaka moi ça matu Samuel akufaka na lobaka ngo bien vraiment bandeko na ngai na osenga biso to bima na nini na distraction to bima na kifanatisme bandeko na ngai congolais aza muta fanatisme na niveau mona comprendre te bandeko na mission na salaka na moi ça matu Samuel akufaka na lobaka bien na bi peniel moi ça matu ya moi si ya Malke Kalambai na bino no soto yebi ke peniel raison ya kenda muta yebi ya wazate mais na yebi ke ba congolais to leka to loba zoba si mwana mwasi wana bandeko na ba congolais na yebi te eza nini vraiment eza nini so il passait à sali botolo beli mais so ke komi moyembi bokoteli mubango bandeko na ngai eloko to ezo na yebi te na comprendre ni modèle ba congolais bokecho ba peuple ndenge nini bakonga to za peuple ndenge nini bandeko na ngai na yeko lo sito mission le na yeko sala ngo pona batu nyonso oyo baza contre Peniel ngape na nga contre Mike te na ngape contre na nga pour Peniel te mais na yeko lo bakaka ba oyo baza contre Peniel bandeko na ngai bozo pesa soni ba congolais ezo sala matro ezo sala matro na comportement na biso vraiment makambo oyo na ebite na ebite ezopesa soni bandeko na ngai to fungola miso za kufungwama to za ba fanatisme bato mobo ite oyo ozokanta tile za bunzambe nzoko za na bunzambe susu te bandeko na ngai to fungola miso bandeko to fungola miso vraiment na yeko neka na uto bakena yepo na bato o baza contre vraiment Peniel bandeko na ngai mwana bato bi so na la ni bi bato boza contre ko za ba mama Peniel soto landa ba age bokoza ba mama ya Peniel bandeko na ngai nana ko ndima mwana na mwasa ke libala basale ndengwana lelo biso nyonso boleka tozoba Peniel aza mwasa mabe akoki ko exposer mobali na réseaux sociaux te bandeko na ngai Malke Kamba aza mutu aleka na media mutu aleka na nini do vina eza exposer era yembaka tout ça donc vina eza na télé bandeko na ngai era bala mwasi ne atango pe biso soto monaka bandeko mwana na tukena tozo mwana na za mwana mukie
Mandeko soki lelo mwana ndenge to lobaki azama be o a exposer mobali na ye ceci c'est là mandeko yo nani ngo ko ndima mwana na yo to ndeko na yo vraiment mobali asale ndengwana libala ngo comme sous prison libala comme prison o muta ko kota libala za l'est bandeko na ngai botala modèle o mwana na mwasi alakisi modèle alakisi ndenge Mike Kamba asala ye bandeko so mwana mwasi wana za mabe mwana na pela so za mabe mwana bino so so yebike pena avanda na poto soka za ki mabe banda ba photo nyoso ya mobile Mike Kamba ba ko sala ba makambo wana ba video na tout akoma mema na poto ayena on akena on États-Unis kuna Mike Kamba nga tshalo ko sur États-Unis te ba congolais bolinga boyoka posa nous ayini boyoka ke Mike Kamba boyi mo sina ye nde wala nesko bango za contre Mike Kamba les congolais ba congolais to bima na distraction to bima na ki fanatisme mandeko na ngai mwana wana so sa ki mabe alinga me ba video wana na États-Unis Mike Kamba alinga talo ko na les États-Unis souté so sa ki mabe na olanda mwana ndenga zo loba na zemi ya 5 mois mobile zo beta ina niveau ndengwana mobile zo beta mwasi ndengwana lokwa kuta zo beta nyama yonga na isa binoko yo zo kuta na mobile il faut ba mobile ko tala teka o mobile ona ayemba o abanga ko yemba mabanga ni nzambe te bandeko na ngai pani ki fanatisme ndengwana na o misuso Yvette à côté qui m'a été Kalambai, mais pour Azamuluba, mais peni pas Azamuluba, peni Azam Congo, bandeko nanga, peni Azam Congo, peni Azamuluba, est-ce que il avait pas Baluba, c'est Baluba bébé na Congo, on a pas ba côté les Mike Kalambai, te bandeko to bana fanatisme. Tobi mana fanatisme bandeko nangai bon mon silence a peigné ne avanda ina silence era bimi bon mon yem abane yem abono ka ko peigné le biloba lo bata bi ko lamba te asasi c'est là aye ba ko lamba te bino nini ya bino nini mutabala ki mal ke kalambai ya bino eza nini ba congolais na ba congolaise ya bino vraiment ina place là que Mike Kamba bali mwasi naye aye ba ko lamba te et y a bino nini koleka koloba de n'importe quoi muto auti Congo ke bala mwana ba États-Unis amemie na Congo pas bomaye ko kene peni akine ke pas sauver mon limona a sauver na banana pas bona ki kele so akufi bana ba ko tikala y a bino nini ba congolaise bosa ki fanatisme endia yana Congo azunde kona biso congolaise ka bomaye na sibino nyoso bo mona kaningi makele kaka mutu tout alobaki ba il faut ba ndia nyoso bazongisa bango siko lelo Mike Kalamba ayena azui mwana aux États-Unis kasa linga bomaye trem ka bomaye poko modèle ko beta ndengwana vraiment so ba ki azaki bien mwana no peni azai mwana na yo bino bato bozolo ba fia atika ko loba maka abimi pa loba po loba ki pe trop boloba ki trop yango lelo sko abimi pa loba et nous ba vérité oyo bino ndo kanza mususu alex nous ba vérité siko problème na bino za nini pomo ke ko finga mwana batu modèle ndengwana bana bongo ndenge na ni za na YouTube non koka bwana bango na YouTube yeba bimi na YouTube pa loba akofa na silence kande wana te asa mwana mukie modèle ma bêtise ndengo no Mike Kamba sala na misa peniel so ça ki mwana mabe mais aboma libala na débit bana kala mbesa aboma libala wana mais avandi tiko comme na Mike Kamba tiko abima na nde cousine ya peniel ba congolaise vraiment ba congolais na zo ba niveau na binoté na ba te so okanisa ndeni soka saki mwasa mabe Mike Kamba abima na cousine na ye mwana pela ko bima pe tata bana na ye akeno loba ko kosa ka ndengwana en même temps ne la ndi pene azoba ke esama na kata ndako ya ba marraine na bango ba parrain na bango esa na kata ndako ba parrain na bango so mene akosi c'est que akosi na ba parrain na makambo est-ce que ko yaka bongo lobby est-ce pene aza ba parenté ba congolais en tout cas le caractère oyo bokecho sa raison peuple ndenge nini oyo vraiment bozaka ba fanatisme
Pour modèle Yvette aleka kako lobela Mike Kamto kena tozonga Mike Kamba za bani kopebele mais modèle Yvette aleka ko lobela ko comprendre lelo ke ezaka zuwa pour ça ne va pas penel kenne na openza asambwisa penel oayebolamba te asalaka misala ndako te askipa mobali bien te Yvette yo ndemtengo okipe Mike Kamba bien naye koloba bino bafanatisme oyo bozokotelaka okotela Yvette ozokotela Mike Kalambai mpo peni nde aza mwana nzete bacongolaise peni aza mwana nzete si aza na baparent na ye aza na fille mwana liboso laine ya famille na ye donc Mike Kalamba aboma ye papa baparent ne bazwa perte boni boye bacongolais motema mabe boye nini yango motema mabe na biso bakongolais tuka ezoleka to changer comportement to changer to bima na fanatisme modèle bapota wana modèle Mike Kamba asali la fille mais pana nga Mike Kamba na omona na basase banani basase ya kala na Congo na tie na hamoko mwana ya bato obete na niveau na en plus na zemi bandeko nanga po sa mneze ebo ka Mike Kamba nda bomi penyel bomona ndako na babi ndako olala te beba nini place tanga te totika biloba loba ba congolais totika karaté oyo totika ngo mwana moso na kenda kokufa na end ndeko na biso congolaise biso nyoso to loba to silika mais le reste peniel azanani et peniel so comme rwandaise ba congolaise na tuna ba congolais na ba congolais peniel comme rwandaise oyo Mike Kamba asasa ye aza droit koloba po boloba pe trop aza na droit aloba oyo eleka na foyer na ye bando na so to sayi mitema malamu batu nyoso to finga peniel bo finga peniel bonga boleka bolobi peniel en tout cas ndako lala te parce que etanga ezate limbisa tabiso bonga basenga te bo limbisa na mwana wana mais bozo leka bozo ba de n'importe quoi bolobi loba pona ni bongo Mike Kamba Peniel oui abima na cousine na ye abima na chanteuse na ye ya chanteuse kutu boloba te mais boloba kaka ya Yvette boko te ka Yvette pasa ndeko ne muluba ba tribalisme eloko wana na Congo tolingi yango te donc tema Yvette aza muluba akote Mike Kamba muluba Peniel tema aza mu Congo et donc yango Peniel là maintenant Yvette akote Mike Kamba ce sont tous baluba non pour la nini mutema mabe bongo ba congolaise ba congolais pour la nini mutema mabe to tika caractère oyo Peniel aza mwana na biso aja Peniel aza mwana na biso so azaki même bana na même ndeko na yo abombe loko ndenge na bima libala kenda abomba seka ndenge na soke bimi bino bato bazole ba fia na si bolinga boloba bonga batomboka mais bozana pona okota Mike Kalambai azo sambusa mosala nzambe bon passer a sali mabe bolobeli passer a violer passer a sali ba chante to loba te pona ni mutema mabe boye bandeko na ngai pona nini mwana na sali bino nini do bino nyoso botira Mike Kalambai misu satike bino pe libala ngo atikali binango bokende kote sko libala ngo bien Mike Kamba ndo sakana na bino ndengwana mitema mabe ba congolais mitema mabe botika karaté wana za malamu mingi te eza bien te ba congolais en tout cas la sepelité na bato nyos bo sali émission bo le kaka en direct na le kechu bato bo lobi buzoba pona mwana wana aza mwana mwasi malamu so za mwasi mabe na mito Mike Kamba na États-Unis ngaza na prison mwana na bimisa be preuve bo biso to yebi poto to yebi tande mwana sa nkesa makamudo abomba makamu mususu kutu batu bebele fale go sutuka bo mwana ba chante ngo bo kantaso ba nde nini nefsa bino mutu a mutu moye pasteur aza mutu moye mi pas a mutu to kanta bino to kanta teke bango nde balala so soki na nini na balala so na kati non
na sepeli te ba congolaise ba congolais bolobi ba buzoba si mwana wana en tout cas na sepeli te vraiment na sepeli te soki mwana azali mtema azaki na mutema mabe lelo Mike Kamba ngaza na prison na mito to loba buzoba ana mais Mike Kamba ngaza na prison après ça lande bonga boloba penela za mwasi mabe tala kangisi mbai na ye ha ba video modèle andengwa na boleki bobeti maboko pona Mike Kalambai pona nini boye ba congolaise to bima na buzoba to bima na distraction ba congolaise ba fanatisme c'est pas te so yolinga moi aussi j'aime Mike Kalambai na linga banzembo na ye na linga ka ye makasi pepe linga bino bolinga ye mais era tenga mi bandeko na ngai donc toko bete maboko te loko sali wana vraiment na sepeli te na sepeli nango te mwasi na zemi okoboma moi donc azali na kati ya libumama ya Peniel azali mwana Mike Kalambai te modèle ndengo na ite so fimbo mwana za fimbo ya bambata te e bo betela maboko te za fimbo donc on est ko chikote pena mwana batu mwana za ke l'est akako kufa na ba problème na mutema mwana akako kufa na ba problème na mutema ba congolais botika biloko boye nga penza esalinga mabe esalinga pasi ozo leko zo loba na wana poza na l'aise ya ko loba o Peniel aza mwasi mabe o ceci c'est là ayeba ine ko lamba te o tali yo Peniel ayeba ko lamba te ba lamba eza pomna ote eza pomna Mike Kalambai mtakina obala eza pomna biso te ba congolaise soki mabe ezali to lobeli mabe malamu pe to beti maboko bandeko na ngai modèle pena ya ndengwana ya mwana ya batu ndengwana o mwana azaki na kata Kishasa atiki ba parade musika atiki ba parade pena avanda ne ka bona ndaku ayoka ba bengi o mwana na kufi boni bwe ba congolaise po ani mutema mabe mutema mabe boya nini yango ba congolaise no biso nyako ba ke bozwaki miss na bino Mike Kamba bala te na msabo ya ba lonta ngai bo nasi wono ba ndengwana bono kansa ndengwana soka modèle Mike Kamba seli mwana wana na ndimita so ba famille na bino nasiko modèle ni de linga tonda first ni ba réseaux sociaux linga tonda ngoza somo mais bozo linga tondi sango na mabe oyo asali mo me peni azande kone muluba po Yvette Akote po ni Yvette Akote le peni te po ni Akote le peni te soit disant ba luba po ni Akote la ki était ake kote ka Mike Kalambai nasi po na mutema na ba bravo Peniel kende vraiment na récupérer yangai nini bolingo oza mitema mabe en tout cas esalinga mabe makasi esali mabe vraiment mwana na aza mwana na libala na 17 ans donc c'est 18 ans na lobakak 18 ans Peniel mwana na 17 ans mineur bandeko na ngai Mike Kalambai plutôt Mike Kalambai mwana na 17 ans azaki Peniel azali mineur mais modèle ya congolaise boleki ba congolais pour na koloba bêtise mwana wana en tout cas aba la violence en tout cas lokwa bongo to linyango te ba violence ndenge wana eza na ba pakano na bino bana nzambe basala nzambe eloko wana vraiment eza malamu te ya malamu mingi te vraiment eza vraiment malamu te na sepeli na nga te na batu tout oboleki pour na koza contre mwana wana na sepeli nango te en tout cas na sepeli te loko wana to changer comportement zwa Peniel lokwa mwana na yo kokata te pe mwana naza na assurance ya libala il faut kaka opesa ye na muto po ayembelaka nzambe nini ce sont même bato bazosala mabe bazobatama na nsima nzambe eza vraiment malamu mingi te faye koleka kopesa mwana conseil na ndenge malamu no kofinga mwana po bakambo ye musuku talobi yango te ye meme alobaki yango na olanda bike musuku eza na kwamna koloba ngo te na nini alobaki yango te bongo soki abimisi nyonso oyo aza nango vraiment oyo avivra bacongolaise tokoleka so toloba de n'importe quoi eya buzoba bacongolaise en tout cas karaté oyo totika yango totika karaté ya kofingaka ya koloba biloba loba totika yango eya malamu mingi te na sepeli nango te
po pene ko a kokite pene aza même aza mwana aza congolais aza mwana na biso Mike Kamba aza pe ndeko na biso mais so eloko moko mabe salami ndenge wana koleka so omoni ke olingo oloba no te o baporte besipale olobaka kaya te vanda nie koloba eloko te no oleka mpo oloba de n'importe quoi bien leka apesa conseil en tout cas Mike Kalambai toconsidéra yo mosala nzambe mais loko osali tosepeli nango te eza pomi te Mike Kalambai apesa ozala kozwa conseil sine esala mais bino booleka bozokotelaka Mike Kalambai modele alinga basasa mwana wana modele posa naselinga boma ye en tout cas eza malamu te bakongolais nasepeli te koleka koloba babilobaloba ndenge wana eza vraiment malamu te bakongolaise eza malamu te pene aza mwana na biso totika karate oyo Cynthia kufa lelo mwana ne atikala na Congo nani akipa mwana wana Congolaise nini oyo akipa mwana wana oyo atinda mwana na ata 1 euro pene ya poso asauve bana na ye ase sauve ke na ye azonga na ye na États-Unis po avanda na ye po bino nayebi te boyebi Mike Kalambai kaka po asimbaka mikro oyo eza na kati ya Mike Kalambai bino boyebi yango te boyebi ete so aza mobali oyo abongi pele Mike Kalambai azalaki akokaki na ta ya kobala te donc Mike Kalambai abala mpona bapression baoyo bane congolais bana otia ye azalaki na ta ya kobala te akozala pene mwana mokie soko encadre mwana bien olongo na kindumba babuzoba encadre pene mwana na mwasi osenti pene aza mwana osenti so même elobeli na ye aza tranquille Mike Kalambai arate alinga encadre mwana na très bien akolisi mwana na pena bien mais te mazalaki nana na baventure yango esukeli ye mabe osomona bakanda na ye basi banaye kozwa so amoni kuna mwasi moko azongi makangu kuna amoni ke mwasi wana amatisi ye mutu alaye kosukisela mwasi na mwana batu penyele bakongolaise bolongo ya buzoba bobima na distraction eloko pena ngai etakende nano nasepeli nanga te nasepeli te bafana wana ezaki fanatisme ozokotela Mike Kalambai ozokotela Yvette mponi bakoteli chanteuse te fabona basu mpona chanteuse Mike Kalambai abima même na cousine ya peniere botala niveau ko botala niveau nyonso boyo baza lokuta bona bake peniere na kosi soki Mike Kalambai asalango na hotel te asalango na ndako ya bapare na bango quelle honte bandeko na ngai tobima na buzoba na kifanatisme toya okende yake yo mpo landi na kifanatisme tobima si babima na bango eza lokwa tres okende edevie nango nzela sa devie na ye oti kokotela ye moko tupesa aza wana so ezosala epasi na makombo asala na ndenge apedra mwa libala na ye mais bino bozokotela bango kaka boni boye bakongolaise en tout cas nalingi bino mingi mpena merci na mututu oyo alanda ngai merci na ndeko nyonso vraiment oyo azwaka tane na ye koexpose mpona kolanda kozwa tane na ye mpe mpona kolanda koexpose tane mpona kolanda ngai la grande dame Paola Ngengo en tout cas nalingi bino mi bagros bisous na bino merci nzambe apambola bino vraiment tochange comportement bandeko na ngai comportement wana eza mabe ya bilobaloba bandeko na ngai biso nyonso tolobaki pene mwana moke vongo zwi libala no mpenza bien opene libala no me tone koloba mpo toyeba nini ezali na kati ya ndako wana te me mwana aleki alobi bandeko na ngai mwana naza mwana moke so azali na mposa kobala te so alingi Mike Kalambai te alingi abala na ye te ndeko na nga mwana mwasi avaka mwana akoli so mpe abotama na États-Unis mobali movanda na Kinshasa oyo akobala ye mpo meme na Kinshasa mais apede na yebisa bino vérité Mike Kalambai aregreta peniel aregreta ye so boyebi te aregreta ye azwaka momona moboye oyo moko olakisa ye nyonso okoencadre ye bien mais apedre ye susi Mike Kalambai azalaka mpona peniel mpe boyebi yango te mais boleka boloba de n'importe quoi bakongolais botika caractère oyo en tout cas nalingi bino mingi nzambe apambola bino bagros bisous bisika nyonso bozali
Ciao.